Bonsoir, bonjour, bon dimanche. Bienvenue chez Vérité News officielle à télévision. À la présentation, ce bel et bien moi, votre humble serviteur Ade Karibashia, l'homme de Boya et Makamboeza. Voilà, bon dimanche, bienvenue chez nous. Vérité News officielle à la télévision, à la présentation, c'est bel et bien moi, votre humble serviteur de Karibashia, l'homme de Boya et Makambozali. Tout le plaisir est pour moi de vous retrouver encore une fois de plus devant vos télévisions, tablettes, ça dépend du format où vous nous captez. Bienvenue chez nous, bon dimanche, vous êtes dimanche chez nous à Kinshasa. Biso dimanche à Kinshasa, je sais pas, en Europe, vous avez jour samedi, bon Boutou. Donc je sais pas trop, bon dimanche à tout le monde. Bienvenue chez Vérité News officielle télévision. Je vous dis un grand, grand merci. Abonnez-vous massivement, likez, partagez, laissez des commentaires. Vos suggestions, vos remarques, ça sera toujours la bienvenue. Vos suggestions, vos remarques, ça sera toujours la bienvenue auprès de Vérité News officielle télévision de Karibashia Mobala par choc. Babi motala maboko. Babi motala maboko ekenda pobeta so maboko te pourquoi? Ngabi yango nde esala de carré, yango nde mpenza. De carré bashia moto na maboko. Boya ye boya boya ye boya makambo eza donc être boya ye boya makambo eza. Je dis un grand merci à Baby. Voilà, vous êtes sur Vérité News officielle. Bon dimanche à la Chine, bon dimanche na ba Abakouk, bon dimanche à Babakouk ya Sila Bisalu, bon dimanche à ba Peshalove ya Ursule Peshanga Black Line Mobutu, un grand merci na bango. Bon dimanche aussi na ba famille Libota ya Belgique Kanzila patronne na balobi bon bandimaka biso nde tozalaka. Un grand merci na la Chine, balobi ba responsable ya chaîne ezalaka la Chine, n'est-ce pas? C'est bon, ça va. Voilà, bon dimanche à vous. La Chine, je vous aime, je vous love. Un grand merci à vous, un grand merci à tout le monde. Balinga biso. Bon dimanche à Madame Jackie Poas Mouchaki na balobi soko za la madame. Bali photo bana wana passage obligé. Abe bato banda wana wana passage obligé photo boire bango. La seule unique de mon cœur, Madame Jackie Poas Mouchaki Moujax. Abe soko za madame, il faut à Madame Jackie Poas Mouchakina. Un grand merci à Madame Jackie Poas Mouchakina oyo asoutenir tika pe biso taka toujours. Et puis là toujours, quand je dis toujours, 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 toujours carré. Donc carré toujours, à la tout près, bah, message, bah, conseil, tout on va droit au cœur. Je vous dis un grand merci. Joyeux anniversaire. Na bato nyonso baotama lelo. Je passe en directement mon frère et ami Jansingo Ipako, le responsable de Légende News officielle. Balobi Légende News officielle, Jansingo Ipako, il naquit aujourd'hui. Bon anniversaire à toi, mon DG, mon général. La primature t'appartient. Jansingo Ipako, bon dimanche à toi. Bon anniversaire. Que du bonheur, longévité, prospérité soit votre histoire, que vous prospérez à tous égards. Bon anniversaire à vous, que du bonheur, que du bonheur. Voilà, bon anniversaire à côté, bon anniversaire à bino. Vous nous suivez depuis votre résidence, vous êtes éprouvés. Nos sincères condoléances le plus attristés. Nzambe oyo asungaka, oyo assistera bato baza na baproblème na mitema, oyo asungaka baorphelin, baorpheline, le mari de veuve, le défenseur des orphelins. Donc aza mpenza défenseur na bino. Bon, comment dirais-je? Nos sincères condoléances le plus attristés na épreuve oyo bakolekisa en ce net moment. Voilà, quoi je pense aussi bato bakotala biso, oza malade, bonne guérison, oza na mbeto ya hôpital, je crois oza na prison, mpe bato ya prison mpe batalaka mpe décarré. Donc oza na prison, je sais pas situation na nayebi problème nango te okoma kuna, mais moi je sais que ata butu eyindi, sukasuka ntongo eyebanaka kotana. Donc qu'il pleuve ou qu'il neige, oza toujours acquitté si et seulement si oza no innocent na eloko oyo baza koaccuser. Soki bakati yanga, putain. Donc voilà, lelo pare-choc wana ozocomporte mo okotanga na monoko kuma. Qu'est-ce qui se passe avec pare-choc yango? Pare-choc yango boye ndeni? Voilà. Donc, on va nous acquitter pour très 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 bientôt. Merci aussi à mon vieux Eddie et mon Mojo Nabiso. Bon rétablissement, bonne guérison. Eddie et Momo, pourquoi pas aussi penser à Gaïta Washwasha. Nawasha, si je ne me trompe pas, Nawasha aussi Washa, depuis Dubaï, Hotel à Biso, Gaëtan, je te salue. Pourquoi pas aussi Kalo Boutique et Pomba Swag. Kalo Boutique et Pomba Swag, babi, Moula Tarara, Moro Kalo Boutique, un grand merci, un grand merci aussi. Bato ba Hotel, Biso, bon dimanche, na bino, bon à Kinshasa, boza partout, bon dimanche. Fally Ipupa, il est de l'autre côté de Italie, azalaki kuna mpona akendaki koassister na mariage moko na Italie. Tomonaki azalaki accompagné na Nana Ketchup ya bafana. Fally Ipupa vous donne déjà rendez-vous, c'est pour le 29 octobre, voilà. Le 29 octobre na stade de Mars, badi stade, il faut refouler ba warrior. Soki ozalaka warrior, warrior, il faut tomonana kuna le 29 octobre. Le 29 octobre, biso tout ba warrior tozala wana. Ferre Gola aussi, Jésus Nians, il annonce déjà son retour à Kinshasa. C'est possible très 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 bientôt. Je crois déjà, je vous ai promis que fona tuna fona fona zi d'orchestre na émission, fona benga en téléphone après plus de détails pour na retour ya Ferre Gola. Quand il sera de retour, pona koyamba pona Ferre Gola boye malamu. Biso ba Gaulois, ba Gaulois, biso ba Gaulois, ba Gauloises, ba gladiateurs, ba tout tout tolingaka ba spiritas ya Héritier Watanabe Totori na l'homme de mi-ange mi-démon, balobi bon retour na orchestre na Arnaclé. Aza de retour et pas Héritier Watanabe Totori na ya Tembo Arnaclé azongi, pas Héritier Watanabe. Donc Diego okozonga mpe pa Héritier Seloni, eh Sarah eza Diego azonga te. Oh, likambo na mafuna yana badoso banye nyonso bazongizongi. Diego mpe fozonga. Sarah Tola, ça va la moko na majabu, tu vas bien? Yebisa Diego azonga epa ya Héritier te. Namoni baanarcle bazongi, balongwe mpa wata bazongi, ye se bazonga esa eloni esa elo te. Héritier, c'est son frère, eh Papouche, Papouche ali na problème te. Toyaki na répétition na Tania Mabedi Diza Mboka que je salue. Bon dimanche, bon dimanche aussi ou bon retour au pays à Lekechu mwana balobi Turquie à la Kinshasa, boutique Lekechu wana biza kozuma biloko aye na bilamba oteka. Toyaki na répétition na Tania Mabedi Diza Mboka, tomoni bamisio balongo bawata bakomi kozonga, tomoni Arnacle azongi, ata azometisa na banzembo te, tomonaki Arnacle azongi. Sikoyo Diego, il faut rentrer. Sarah solo na papa, eh Sarah solo na Papouche e solo na Pupa, eza Pupa azonga la team États-Unis ezali Bercy mwana azongi. Héritier ali na programme te. Bercy aloba mabe, Héritier aloba, mais tomoni Bercy kuna aza kobwaka neti liwa ambulance mpo ndeka alongwaka. Namoni mpe ambulance azongi koni nani Arnacle chanteur, ata azomaîtrise banzembo moko bien te, mais toyokaki kuna na répétition ayimbisa na répétition. Mais qu'est ce qui se passe avec Diego? Diego mpe yamba kitoko ane na voix na kitoko, asala mpe Héritier mabe makasi te. Papouche ali na problème te. Francis Dibaya, Dadi Mola boboyi yango, c'est possible non akozonga asa démarche, mais problème ezalaka ke Sara fa ndima, Sara fa ndima, Sara kobukana te wana ya carrière ya mobali. Diego aza moto ya miziki, moto akoyemba. Diego aza moto ayembaka, il faut azongela la team parce que moni Diego na la team, ça se fera quelque chose de très important, parce que on dit toujours nyonso abotama leader te. Naki na répétition ya wata jour wana, bato bakosala test, bato bakoyemba, bamosusu baza kokoka. Tosanti ke musique eza musique oyo wata bi seke nga bakanga na bakanganga na voix te, demongo te akota akanganga nga voix sina nde na obete. Donc Diego, il faut ça démarche kozonga la team. La team eza grandement ya ndako na yo, ovanda kuna oyo mabe ezalaka, bamakambo ezalaka bato balongwaka baorchestre, balongwaka na bachaîne, balongwaka na bagroupe, bakendaka mpo bazongaka. Le linge ça se lave en famille. Tout le monde a ses erreurs. Peut-être ozalaki elo mosusu, peut-être na ignorance to na se na pression bato mosusu, peut-être balakaki oyo balakaki yo yango bakokiseli yo te. C'est pas encore tard. Héritier Watana bazani wana, donc voyage mpe eza wana. États-Unis eza mbongo nini? États-Unis eza wana kami te. Donc to bamosusu baza kokende, bamosusu baza kozonga, c'est logique. Kisi njoko akei, tomoni Arnacle azongi. Donc yo kozala chanteur, oza mpe parmi basoda mpe ya la team, on peut dire comme ça. Bovoyage na Watanabe, bokenda poto, bozonga. Donc Wata confiance en vous. Donc mpona okozonga no mpe bokosola no kani ezalaka lisolo entre ndeko na ndeko, entre prise na mutu na ye. Au-delà de tout mpe Watanabe mpe namonake na mosika onde azali mpenza compréhensif makasi te. Akane compliqué te plutôt, année compliqué te plutôt, par rapport que ou a compliqué a compréhensif en fait, a compréhensif, a comprendre makambo au travers. Alors peut-être ezaki erreur, ozongi, la team a besoin de toi, parce que oza kotelenga na mwa musique ezosala mpe ezosimba nango te, ya nango grave te. Tu peux retourner. Sarah soyo wana, Papouche bozonga, bozonga orchestre et ça bien. Nayebisi yo, j'ai des choses à parler aujourd'hui. En fait, je sais pas si on benga sujet ou non, apesa mon point de vue. Moi, je dis toujours, je donne mon point de vue par rapport à ce que je raisonne. Je dis, dans le makambo na maîtrise. So na mwana maîtrise, na bana lobi bana koyinda, o nene ya nene ya nene ya nene ya nene ya nene. Elle a dit précision. Ya likambo yango nde soki etravaille ngai et puis etindi makanisi na nga mosika, to réfléchir ensemble. Vous comprenez, mesdames et messieurs? Tozo réfléchir ensemble. Naoba te ke nga je pas fait, nasali direct, mais nasali live, bato moi tocollaborance, tobengana te. Mais au travers de commentaires ebanda komwasa, je pourrais lire et répondre par rapport à makanisi na nga, mpe tokomeka kosala yango bongo. Par rapport ya affaire ya Nene ya ozoleka sur les réseaux sociaux, qu'est-ce que Nene a fait encore? Qu'est-ce que Nene a fait encore? Biso tomonaka ta réseaux sociaux, YouTube eyindi: Nene a voyagé, Nene aza na Kisasa te, Nene a voyagé, Nene na Kisasa te. Tozomona vidéo mo beka pas longtemps, quand je viens de l'église, parce que je dans cette église, dans ma bondeli na garçon losambo. Chaque dimanche faut okende église. Peut-être semaine okozwa mwa temps te, mais dimanche mpenza il faut que nokisa Nzambe merci, parce que ye nde mopesi na pema, ye nde mpenza. Ata nde tovandaka boye, babitumbela biso ba de gauche, de droite, biloko mosusu Nzambe abundela biso, tomonaka te. Non, faut tobane kaka merci, topesaki mpe matondi chaque dimanche, parce que dimanche ezalaka journée réservé mpo na Nzambe. Donc église, après église, na ozonga na nzela, na konavigue kaka na réseaux sociaux, abwaki miso, amoni video ya ndeko na biso Nene ya na aéroport na ndeko mo mobali kuna. Ode babandaki kos'adresser na ndeko mosusu ya mobali, bandisila ndeko na biso ya mobali video. Voilà eloko ezo epousse réflexion na nga mosika: comment expliquer Nene ya koki kobima na RDC? Tosola Nene ya koki kobima na RDC comment, au moment biso nyonso toyoka Noela Madinga, Madinglove oyo topesi mbote ya nomano. Noela Madinga explika biso mama na scène to mpe mama na désert Nene asalela ye. Nene asala Noela Madinga oyo toyebi te soki ezalaka eza histoire. Etindi biso topousse baréflexion mosika, tomituna: est-ce eza histoire ya solo to mpe eza histoire montée? Soki eza histoire ya solo, tokende na première volet. Première volet, c'est quoi? Tovandaki na réseau sociaux, tozalaki tous surpris ya komona Noela Madinga kosala sortie médiatique to mpe kosala koposte. Tomoni Noela Madinga na Nene ya baya kofinganaka na baréseau. Nene aposte mwana Noela, Noela mpe aposte mwana Nene ya. Donc bafingana oyo mokili eyo oyo babaka mokili eyoka, mabele ganga, mabele sanza, bamai bazamba bayoka, mai endima, bato oyoka bakoswana ebana kati ya réseaux sociaux entre Nene na Noela. C'était catastrophe, tout le monde le savait. Mamosu oyo ekanana kotanga te, mais toyoka yango na émission. Nene akenda plus loin ya kofinga, ya koloba makambo bi soki loba maladi mwana abelaka, loba soko ngai nakenda kosomba nyonso makila, so mpe kochange makila na mokole, so mpe mokole, so mpe mokole. Donc koto mpe kuna batya bacroix, koto bafingana baStefano, bafinga baStefano, bafinga bana banoela, Noela mpe. Donc bref, soki tozonga mokili, yabi te so basupprima bapublication wana, mais na bacompte na bango ya Facebook ya Noela Madinga, ya Noela, ya Nenea, eza na bainsite wana bafingana. Pour preuve, Noela aleka émission pa, je crois, ese de Panama, si ne trompe pas, ese de Panama, mpo na aloba makambo oyo Nene ya asali ye. Babenga yango na droit abus de confiance. Na ebele ya mbongo Nene ya bapesaki ye pa Noela, Noela, elle était claire avec ses explications. Noela alobi boye wana, azaka une petite parenthèse mpo tokoma na ndenge nini Nene akoki koleka na DGM. Comment? Tala place tozonga na DGM ya RDC. Mais avant tokóma na DGM, tova tokóma na sortie ndenge Nene apo azwa avion abima libanda mboka, il y a des processus à suivre. Parlons un peu de makambo ya Noela. Noela aya na télévision, abi ke Nene apesaki ye mbongo ake so mpe Dubai, abili mama te, ezosimba susu te par rapport eza petit na nga na kopistonne yo, zwaka mbongo na nga, kendaka Dubai, tosomba biloko, tosala coop ensemble, yo mpoza na bénéfice na yo. Auparavant babi ebandeki koleka nango mpe bien, parce que Noela abi ke j'ai toutes les preuves, j'ai toutes les preuves, bapreuve tout, barécit, bamama nyonso Nene abanda koloba na Noela, Noela aza nango. Mais la grande question oyo tose posa, Nene atango Noela alobi mpe bongo, Nene mpe asala droit de réponse. Non, basala badroit de réponse, ekenda mpe nde ekenda. Bref, tomona nde esukela. Mais est ce que aujourd'hui, mama na likambo, tomoni video ya Nene ya Kelokelo na Stefano, Stefano bato kutu entre parenthèse ani na problème te, mais tomoni Nene ya babi aza soki mpe na Danemark, so mpe Danemark, so mpe Danemark, azwaki avion ya Air Egypte. Biso toyebi nde toyokaki masolo, nkombo ya Nene eza na ANR, nkombo ya Nene eza na bafrontière nyonso. Nene akokatisa te, Nene akobima te, Nene akoki kobima sol ya RDC te. Tozonga mwa moke nsima. Vie nanga Daniel Masaro, que je salue, Daniel Masaro, président miso ya Gombe na Gombe. Président Daniel Masaro nde toyokaka, je confirme pas, j'affirme pas. Balobi bazwaki président bakangaka Daniel Masaro, bakangaka ye na nzela, bandaki kokima akota so baprovince mpe ndeni kuna. Pourquoi? Parce que photo ya Daniel Masaro ezalaki partout, ezalaki surveillé. Baappel ya nani, ya Daniel Masaro ezalaki surveillé. Siko ezopousse réflexion nanga mosika. Nakanisa, est ce que baappel ya Nene ya ezalaki surveillé te? Parce que Nene azalaki matin, midi, soir na balive, ntongo, midi, pokwa, kosalaka baémission ya malamu, ya mabe, contre bato, kokumisa, kobebisa, koluka oyo badaya koloba. Bref, toyebi nde mamu Nene asala na YouTube. Mais banuméro ya Nene ya bandaki kosalela wana, est ce que bato ya service ya ANR to mpe bato ya service oyo bazalaki na recherche ya Nene ya bazalaki nango te? Babandaki kolandela Nene ya de près comme de loin te? Parce que nayebi ke so dossier comme na la police, so bazoluka mutu, banuméro na nyonso ekoma surveillé. Mais Nene, elle était toujours sur internet, elle faisait des émissions, elle faisait des lives, elle faisait des directs oyo bandaki kobenga bato baza koparticiper na dossier. Siko banuméro ya Nene ya ezalaki contrôlé te na la police ou quoi? Tokanisa no na place, tope na wana. Nene azalaki recherché na la police mpona abus de confiance. Elle est aussi consciente, andimaki ke ana niongo ya Noela. Noela mpe abi ke Nene aza na niongo na nga. Alukaki, amonanaka te. Nene akima, amonana asu te. Place Nene abombamaka eyebanaka te. Lelo tosuki, tomoni Nene ya libanda mboka. Mais avant tomona nano Nene ya libanda mboka, Nene ya na Kinshasa abengaka, asalaka balive, asalaka baémission, bato bacontribua na balive ne matin, midi, soir. Nene akosala ata deux live to trois live na journée moko. Chaque jour Nene asala balive na émission ya TV. Sikoyo baappel ya Nene ya ezalaki contrôlé te, ezalaki surveillé te? Tosana wana. La police congolaise, avec beaucoup de respect, bango baprotégeaka biso na biso tout. Mais numéro 1 à la police, je sais pas si c'est numéro 1 à la police comment nani, je sais pas trop, nani, papa Kasongo, avec beaucoup de respect, nazomituna soki moto akomi na niveau ya la police to mpe moto baporte plainte azomonana te, banuméro na ye nyonso ezalaka surveillé, oui. Deuxièmement, baentraîne na basortie na ye na bafrontière nyonso, bafoto ne kozala déposé, aoleka te. Na minute oyo, tension ya Noela, c'est bon ou c'est pas bon? Tokóma na dossier ya Mano, vous comprenez? Tokóma na dossier ya Mano. Na ngonga oyo, photo ya Nene ezalaki na frontière ya Kinshasa, ya Brazzaville, na frontière, na aéroport, donc na basortie tout kaka na baprovince par-ci par-là. Photo ya moto aza recherché to mpe bacoordonné moto aza recherché. Nafonga na parenthèse oyo vite fait. Baresi Baza, que je salue, monsieur le journaliste, exemple ya télévision, bakanga ye ndeni. Tosala émission moko boye, tosala émission moko boye contre ndeko na biso monsieur Subasima moko aza na Poto, abalaka comédienne moko besimba nango mpe te. Bref, ebima nde ebima wana. Baresi nde azalaki wana, bandeki kotambola bongo, bafoto na ye batikaki wana déjà na parquet ya Kalamu. Batikelaki, batika 4 photo ya Baresi to mpe 5, si me trompe pas. On dirait 3 alata veste, mibale alata bachemise. Avant tobana ya dossier ya Baresi, ya photo wana, mais Subasimo ya Poto awa nde kolukisa Baresi, abengaka da Baresi na telefone seke longola émission wana. To mpe avant kutu tomana molongo na émission, Baresi, ntango Hermes Soubassement azala na comédien wana to mpe azali na comédienne wana na bolingo, ntango famille ya Mese Soubassement ebengaka Baresi moko akosala émission, Baresi ntango asalaki émission na famille ya Mese Soubassement, ayaki nango na flat. Ntango comédienne na Mese Soubassement bazali na kati ya chambre, alakisa bango video, abiki tala makambo boye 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 boye. Ntango toye komona libala ya comédienne ekufi, Mese Soubassement aye kobala mpe su fille ya YouTube, youtubeuse mpe moko. Nde sikoyo tosalaka émission mo place problème euta e tosali émission, topesa po tobike nde nini famille na yo olobi ke yo kobala moto ya TV, moto ya Poto ya TV te, tandis que yo na Poto ozalaka déjà homme marié. Yo bandeko na biso ya basi, faut faire très attention. Bala Poto, bapesa ba explication claire. Il faut ozoma bala Poto, faut apesa explication moko claire. Oya kotombe na bamakambo bandeko bacomédien bakoya nango. Faut faire très attention, faut landela bao de près ou de loin. Mobali oza na mwasi na Poto, il faut faire très attention, landela mwasi yango, eske aza na mobali te kuna, ekoma machin machin. Voilà, ntango émission ekokota. Monsieur Subasma atala so mpe ndeni eyebi te masegos naza kutu version mosusu obi YouTube tolingani te. Ndeko yo mpe okomela nga de carré, osenga nga mpe de carré. So okomi na posa ya osala ya oluka un cameraman afilmaka yo, benga nga na okomelo. Papa, mama, tona makambo ebele akolomema tongo aloba na télévision te, parce que c'est pas important. On a des choses à dire, mais quand on dit tolobaka te, eyebi teke to bayuma to te, mambo koloba ezalaka yo mpenza okomplota mpe bakanga mpe nga mpe oziki ebele. Parce que place no obeta lisolo, mutu wana obetela lisolo, cameraman, monteur, mutu obetela lisolo aexplikanga nyonso planning na bino nde bosala wana. Parce que nga vikendaka nde ya Nzambe, nga naka différent, nga naka moluba, Nzambe aka liboso nga. Entre parenthèse, tozongi mambo ya Baresi. Nde sikoyo to batiki plainte mpona Baresi, batika bafoto ya Baresi na nini oyo na la police. Bato bakangaka Baresi oyo bafilmaki oyo eleka na YouTube wana, eza bato bazali kotambola na foto ya Baresi na avis de recherche. On suppose mpe ke Neneya, il faut baza na avis de recherche. Ntango tokoti na poste ya la police oyo bakangi Baresi, balobi na biso avis de recherche elingi koloba nini? Partout bakomona yo, eza na butu, eza na moi, eza na terrasse, eza na église, bakomema yo. Eza différent na mandat d'amener. Neti so na bokomanga na commentaire, mandat d'amener bayaka kotikela. Avis de recherche, so place bamoni yo, bazozwa neti oza suspect. En fait, partout on va te trouver, bakotuka yo, batoki yo. Nde batielaka Baresi avis de recherche bengani, y compris na bafoto. Sikoyo nene ya na ebele ya 100 000 $, so mpe 200 000 $, ozwa ya Noela Madinga, ovanda na Kisasa na mbongo ya Noela, ovandi, ovandi e nene nene ya nene ya nene ya nene ya nene ya kaka nene ya nene. Oza ekolo nini, nene? Oza ekolo nini, nene ya? On suppose que bafoto na yo, yo babi batiaki na avis de recherche, na mandat d'amener, na mandat so mpe de tutu, batielaki na bapartout. Nazonga natuna question, nene ya mati mama na nga kolo Yesu, nene ya nene ya nene ya nene ya nene ya 200 000 $. Attendez, naseka mwa boyo mpe mposa koseka, ebe mposa koseka na mposa kolela na bamawa. Nene ya azwi mbongo ya bato ya Noela Madinga, babi ke bafoto nene eza partout, mais on suppose que photo nene eza mpe na kati ya aéroport. Nene ya komata ata kutu nene babi nene abimika na aéroport, babi eh. Boya na bovanda nano mpo nazokoka odigérer likambo te. Ntina onamona video oyo nene ya voyage, namona esi lokuta mpo video memaka kala bakangaka nene ya namoni video ya nene ya nabi te, ayaki bavoice bani nabi nakota nano na kati ya chaîne ya nene ya namoni asali live oyo ya 13 minutes kuna, alobi eloko moko te, aseka molili. Siko nene ya mbongo ya bato ya Noela Madinga, est ce que soki bomopesa réflexion ke mosika, est ce que ezalaka lisolo ya solo to eza lisolo ya lokuta? Envoye mpe Noela Madinga na ndimi te akose rabesa kota na beza modèle wana, mpo soki ezalaki bese, bango bakoma na niveau te kofinga na bana nde bafingana na baréseaux sociaux. Vous commencez à nous prendre la tête, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Ya Noela Madinga, avec beaucoup de respect que je vous donne, na comprendre sur dossier te, na comprendre yango su te. Soki nayaki na fête ya Bobutu antona Noela, lisolo yango ezalaka ya solo to mpe ezalaka ya solo te? Comment expliquer nene ya moto wana nyongo ya Noela, soki badollar ebele bongo, bato mpe bayebi ke nene afa devoir Noela mbongo ebele, mais nene aleki na frontière na biso awa, seke batikela nene yango prince te, to mpe nene ya nene ya nene nene ya kelokelo kelokelo ozwaki tovanda oyo expliquer biso osali ndenge nini, par quel mécanisme oyo yo olongwe Kisasa, eh? Mona bato kutu Stéphane ane na problème kuta koleka nde eza na problème te, mais yo moko nene ya la fille en question okoki koleka na oleki DGM ndenge nini? Bato ya service yaka DGM, bato bakota mikanda na aéroport DGM, bato ya DGM bamikanda nene ya bafoto na oyo etambola réseaux sociaux mobimba. Bato nene yaya kopesa explication ya mbongo ya Noela. Est ce que ofutaki mbongo avo voyage, eh? Mpo soki ofutaki avo voyage ya mano, angaka Twitter, eyoka ko Twitter, angaka koma na Facebook. Noela akomi te, toki to mai ya moto nungunungu esalami te. Siko mbongo yango eke wapi? Emonani to emonani te? Nene ya, donne une explication claire, s'il vous plaît. Nene ya tie, ozwi avion, omati, oke Poto, so mpe babiso oza na Poto, so mpe Belgique, so mpe France, so mpe mboka nini okomi, eza ngo problème te. Mais ce pota otikeli nene, toke na deux volets, leko toma ba deux volets, bavolet mosusu abosani. Borappeler ngai nakende na volet liboso ke mbongo wana eza ya solo, ke ozwa mbongo, nene ya solo mpenza. Noela, confiance apesaki, nayebi intimité na bino te, to nayebi nde bosala lisolo nde Noela azwaki mbongo na ye, ase confie epa na yo. Nene ya zela, Noela azwi mbongo na ye, abi te leki na ngai, yaka tokóma osala coop wana par rapport à tosala coop, okenda kosomba biloko na Chine so mpe na Dubai, oyaka tokotisaka par rapport tokota na coop ya soki ya montage ya bengo nini, ya immobilier. Siko na coop yango ya immobilier bakotisaki yo, nene ya yo ozwi mbongo, bato détourné. Siko odétourné mpe kaka mbongo te, ofuti ata ndambu te, je ne sais pas. Tokosupposer mpa makambo osala obi na biso ke na video na oya siko na malobo olobi na kati ya video e nene ose moke na Noela Madinga bongo pwani. Noela asala eloko nini na vie oyo ofutela modèle oyo? Monnaie de singe nini nene ekopesa moninga bongo? Biso tobaki nde obatani na yoka masolo epa bacamarade, obi ke okomi na mwa mbongo ndambo, ozongo opesa Noela. Siko yo kimi na mbongo, okende na Poto, ovanda, kasi nene ovanda na kimi, olala pongi, yo kolala pongi na mbongo ya bato oyo ozwi. Nene oza sans cœur, hein, s'il vous plaît. Nene oza motema te, nene oza motema te, nene ya nene oza na motema te. Franchement, yo ozwa mbongo bato ya Noela, nazozonga vraiment mbongo yango ozwaki, bafoto na yo, nene ya, ezalaki partout na DGM, ezalaki partout na bacommissariat, bato ya babiro nde babandaki kotambola na bafoto na yo. Yo soki ti ozwi avion, soki mpe ya Air Egypte, nayoki kuna balobi ya Air Egypte yango, omati, oliesi combien? To mpe explique nga en fait, olimwe bato ata kolimwa yango ya yo, olimwe mama, okomi na kati ya Egypte te, mpo ovanda na avion, ovanda mpenza mèche yango ya yo, otiaki yango ndeni? Mèche yango ya yo, osopaki na elongi, bosalaki kope yango elekaki ndeni? Kope yango oyo osali wana to montage, scène oyo joue eza pièce nini? Oza 40 épisode, 40 épisode ebela mbongo ya modèle wana, oza na mbongo ya moninga, osali mpe video bake bino nde tembe. Nene oza sans cœur, eh? Osali mpe video na garçon so mpe tonton so mpe yaya na oyo bozali nde wana, bosali mpe video mpo bobake ngai, yo nde tembe, ngai akomi na limwaka. Nini, oza méchante, tu n'es pas gentil, tu sais. Source ya provenance ya mbongo ya Noela, peu importe, okobaki ya na nga toyebani. Est ce que ere abandaka na pasi, mbongo ya Noela oyebaka yango? Pasi, baeffort fourni oyo Noela asali na vie po akóma na oyo akomi wana, toi tu le savais, enene ya baeffort fourni oyo Noela asali po akóma lelo. Noela, elle a un prix à payer, afuta baprix po akóma akomi lelo. Avec tout makambo nyonso ekomela Noela na télévision, balinga mobali ne mabe mpe ya son âme, mpe mobali ya Noela akufa, balinga mobali ne mabe, babundisa na bachaîne mabe, a forcé vie elle-même. Elle a voulu devenir ce qu'akoma lelo, akoma mpe akoma lelo parce qu'elle a mis son intelligence à savoir son savoir-faire et na bacapacité de tout. Elle s'est imposée dans le monde ya théâtre, dans le monde ya eloko nini, ya chronique, leader ya basongisongi. Noela Madinga, elle a fait tout ce que oyo akosa mpo akoma oyo wana, abimisa baeffort, baénergie fournie, azwa mbongo na ye, azwi mbongo epesi ye. Nene ye ozwi avion, mati. Nene ya, faut expliquer biso osali ndenge nini, osali ndenge nini, okepa nani, tata nini asali, osali ndenge nini, nene ya. Émission nakofana, nakosanga te na ndenge ya se mpo likambo wana nazokoka te. Oyo bata Jérémi, mama na nga, mama na nga, bacenga na YouTube, bangi baposte nene ya na bapage nene ya mbongo ya Noela bapesi yo zano nene ya siko nde oke bongo mbongo ofuta no te. Papa wana na commentaire kota ta na faux compte mo bebaki na ofuta na nga to na ofuta te. Na comprendre message, mbongo oyo ya Noela, oyo Noela alobaka, ezalaka ya solo to ezalaka ya lokuta? Soki eza ya solo, mpo toyebi eza ya solo, mpo Noela, avec Noela grande dame makasi, Noela très intelligente, Noela na basale gere ya YouTube aoya te, Noela ase respecta makasi, Noela soza bayaya na baya ya télévision oyo bato batira idée to mpe posa kosala télévision, banoela Madinga baoso faire partir. Bato baza ebele pour citer que Noela, mpo tobeta lisolo Madinga, banoela Madinga, tobeta basolo bo parce que tobeta lisolo parce que ye nde aza victime. Bato bazwa goût, bato bazwa elengi to mpe sentiment kosala télévision mpo banoela baozaka. So banoela baozaka te, période mo peut-être babiso nga totonga toya télévision te. Lokwa banoela baoza, bapesa makambo nde bato tu. Soki esimbela banoela te, bamosusu banga baya TV te. Banoela esimbela bango, toya télévision. Soki toye tevango, banoela yango babi bakanga na bapeti. Soki bakangami na yo nene ya nene, bapesi yo mbongo kanto kubianza oyo loba balu bakanto kubianza, okende osala cop, ozi soki odétourne mbongo wana, soki odétourne mpe mbongo mpo ozoso olongwe mpe su mboka o Congo. Konene wana genie ojoue wana, olapisi Madinga to mpe ndeni? Est ce que mbongo yango okoya kofuta après to comment? To comprendre te, je suis là, je suis perdu. Ne avandi na kiti oyo, nabungi, naoyeba nanga so eloti, naoyeba su nakobine nene osalinga kwa mongol, obi mongol bayebi nga mayele, natikali kaka boye. Nakotonga aya, namoni video, natie miso, nanga nasala émission te, mais nasala émission kota, namoni video wana na chaîne ya ndeko na biso ya mobali oyo botindeli, nakoki likambo yango tonga o nene ya voyage eza bezi te. Omati mpe avion, nene olali mpe pongi. Nene oza motema mabe, nene oza motema mabe, oyebi oza motema mabe. Mwa mwasi soki aza kolela matin midi soir, mbongo na ye ebela, mbongo ya Noela wana ofuta yango quand? Okofuta yango quand? En plus okofuta to mpo okofuta te? C'est ça la grande question se pose. Nene ya kelokelo, nene ya kelokelo, kombono na YouTube, kombono na Facebook etangamaka oyo ata Jérémi, mama na nga, mama na nga, bacenga na YouTube, bangi baposte Madinga, bangi baposte, baposta nene ya na bapage, nene baposte na bapage. So baposte kuna bapage ya réseaux sociaux, seke na la police, na ba DG ma aéroport ya Kinshasa, aéroport de Njili, aéroport international de Njili, oyo bato bamata mpo bavoyage, bozalaki na foto ya nene ya te. Nene ya voyage na air ni na 0 heure, 1 heure, 2 heures, 3 heures, avion yango nene ya mati ezalaki jet privé. Nene ya mati na jet privé, nene ake na avion nini? Nene ozosi motema Noela, parce que na mitunaka binene azalaka chaque jour na YouTube, bakoki kosala GPRS te, baki bayeba place nene azobatama, Chaque jour, matin midi soir, nene azalaka na YouTube, matin midi soir nene asalaka baémission, chaque midi soir nene apostaka, nene ya nene ya nene asala baémission, bato baza kobenga, baa kocontribue, asimba babakuku mabe, asimba bafamille libota mabe, asimba bala douce mabe, adina na la douce, asimba simba simba mabe. Aujourd'hui nene ya ndenge nini bakokaka korécupérer nene ya te? Nene azwi avion na Kisasa, mati, ake Poto, so mpe Danemark, so mpe wapi mboka bazo bakei, nazoyeba mpe mboka wana mpe bien te. Oyo azwaki so mpe avion Air Egypte, azwa Air Egypte, azwa Air soki Ethiopian, azwa soki mpe Air France, azwa soki mpe Bruxelles Airline, mais nene akoki komata na avion ndenge amata, tandis aza na dossier na l'État. Fille aza recherché, bato bakoluka nene na Kisasa lokola mwinda, mais nene ya dribble bato. E nene ya basala na matière nini? Matière nini basala mukuwa basukola na mai nini? Mai nini nene ya basukola mukuwa na yo bakanga nini na luketu? Mukuwa mukomboso, mukuwa nini? Tout ça, to comprendre dossier na yo clair. Si okomi, okoma invisible, oleka, oleka, oleki. Siko mbongo Noela ndoke poto bongo batikela otan oluka mokanda. Siko Noela komi kodépendre na yo. Bandeko, mesdames et messieurs, c'est grave, c'est grave, franchement, c'est grave, c'est grave, c'est très grave, c'est scandale. Eza oyo eza scandale, eza somo oyo batani nyonso ba YouTube sombele, eza sombele ya likambo moko ya grave oyo balikambo moko sombele, eza somo, eza catastrophe, eza catastrophe. Bato bakodigérer likambo oyo te. Nene ya komata avion ndeni, tandis que na dossier mobimba ezozela ye. Sikoyo tokota siko na video ya Neneya mpo na nga natya maloba Neneya, mais sikoyo vike kaka na nkombo atangi ebayisanga kotyaka elongi na ye. Nene alobi bino nde tembe nalimwaka. Nene, soki ozose moke na Noela, pardon, c'est que nene ozose trompe, ozose moke na la police congolaise. Olakisi biso ke la police congolaise esa mosala malamu te, to mpe ndeni mpo oyebi ke bino nde temo na limwa yo limwe la police. Biso toyebi ke bato ani bakangaka ata moto abata ata moto ata kutu. Tala, toyebi ke ata moto oyo ayibi ndeti eloko ati akangi nzoto, so kombo noka ekoti ANR, baorécupérer yo. Mais to nene oyebi ke bino nde tembe. Donc nasi biso ke la police congolaise eza eloko te, Noela Madingo eza eloko te, bayoutube, bayoutubes boza biloko te, nga nde tembe elombe. Napesi mokili raison ye, napesi na yaya nabotanga kuna otanga nkombo abinanga de carré. Nayebi nene ya kosala eloko moko, bokozala surpris na réseaux sociaux. Nene omoni osala biso nde eloko ya modèle oyo. Noela Madingo, otiki na pota modèle wana, oyebi mpasi osali Madinga, oyebi mpasi oyo osali Madinga na ngonga oyo ebela mbongo ya Monoela Madinga. Bongo yo siko ekomi neti mbongo ekomi neti baosengo siko mbongo ya poche na yo. Mais nini, oza elombe te, oza elombe te, franchement oza elombe te, oza elombe te, oza eloko te, oza loka mutu simple, oza ndeka motema mabe, eza ndeka motema mabe. C'est clair, c'est clair et net, eza kaka kozala motema mabe, c'est tout. Parce que soki motema malamu, ata bolamu mokie na bien, tokeba tozonga mpe epai yo na Noela ezalaki mama ofingana mpe te. Yai de moment bosekaki, botambolaki, boliaki, obenganaki leki na ngai, ya na nga. Mais ntango leo mabe ekoti, obike ok, c'est bon, okimi wana, okimi, okimi, oke poto. Mais poto eza lola te, oyebi poto mpe eza lola te. Otambolaka na makolo, otambola mpe na makolo ka libanda, eza lola te, ya fin du monde te. Oyebi poto eza fin du monde te. Nene ya oyo, toke na deuxième volet. Soki peut-être na ndenge mama osala, mama, soki neti makambo yango eza ya solo te, seke Noela, nene ya yo kobwaka ngunda ke baolukiso na Kisasa mpo oza mokanda ngunda yango osalango bongo, oprépare na ngunda no boye. Noela eyoka, Noela ngai, nene ya kelokelo, ngunda yango ya yo prépare yango da boye, obwakela yango boye. Nene amonanaka te, nene azalaka na molili. Le nene abwaki mèche, abwaki ebengwa nini, eloko nini, eloko yango nini ya motu, Nzambe alola ye, perruque, perruque ya mèche. Nene abwaki perruque ya mèche ya rouge bordeaux na aéroport yango, soki ya Zaventem, soki mpe ya Charlie, soki Charles de Gaulle, soki mpe kombo nini. Nene abwaki da rouge kuna na body ya noir, bango nde tembe e. Nene, oza motema mabe. Yo nde tembe, yo mpenza nde tembe, yo mpenza nde plafond. Nayebi na sujet mosusu, soki mpe na sujet mosusu ya artiste mo o artiste ozosaka na koyemba e artiste parce bafanda wana distraction kandi kosaka ma bayemba koyemba. Botuna bapapouche bawatanabe, botuna bapapa Hervé, papa Hervé Gola, chair de poule. Botuna bato bayebi makambo ya koyemba, bayebisa yo. Musique, musique, musique. Mama mesela artiste wana aza kosima wana. Mama Nene, Nene aza kotroubler vie na nga. Nene, olakisi biso ke soki toki na deuxième contest, soki makambo ezalaka ya solo te, ezalaka ya lokuta, seke ngunda na yo opreparaki yango boye. Yo kobwaka ngunda te kola fia en question na bwaka na politique esimba te. La fille en question batika na défaut, la fille en question batika na défaut. Yo wana elo mosusu na poto, elo mosusu asala te. Ba ex ya Karine ka nde bakomi ka ba référence na osango bongo. Mpo ya nini ozanga oza ero Karine afandi na papa Evi kuna? Entre parenthèse, vite fait, Karine afandi na papa Evi kuna makasi. Président Hans, humoriste congolais, ayeli papa Evi bamatière, ayeli matière zonga bébé ayeta kuna, soki 25 nonga, soki 250 000, soki 25 000 $, babombeli ye déjà na esusu. Baki koenregistrer mwana ta mutu mo ye poto na nsima na te, akenda poto liboso na akenda poto na liboso na yo, akenda poto nsima ya bato mosusu, mais akomi na poto, ao se stabiliser malembe malembe, aboti mwana, aki enregistrer mwana mobali na ye mo baba na ndo basa bavideo. Namoni elozosala mpasi nde papa Evi avanda na Karine ndako mona comprendre la fille en question. Fa koloba nini ya nasaka nini ezozongisaka yaka mama nini na mosusu nake na mama la fille en question yaka nini ya. Boya e, makambo eza e, boya e, boya, makambo eza, makambo eza mpenza e. Chineke na oyo bato banisha Chineke na oh love jo chuma cho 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 oh Jesus, quel esprit t'anime, Neneya, ya kokima na mbongo ya bato? Soki nde okimi bongo, mbongo kofuta to kofuta te? Na mokusu to conclure mpo bato bacomprendre ke Nene aso na kisasa te. Nene abi ke bango nde tembe, ye aza kake, aza sukisa, asukisi la police. Mais Nene ya eloko osali na mokili elobi peut-être neti oko ogagner, mais ogagner te. Nzambe aya likolo. Soki dossier ezalaka ya solo, soki dossier mpenza ezalaka ya solo, Nene ya Nzambe aya likolo, il fait chaque chose à son temps. Lelo peut-être Noela, peut-être lelo Noela aleli mpo oyo kimio na mbongo, peut-être lobi oyo bakosala oyo oyebi te, to mpe peut-être retour na yo oyebi. Retour nde esalaka, retour ezalaka somo. Tuna la fille en question, azwa retour, akomi ana poto, mais ana position te. Mais comment expliquer oza na poto? Biso oyebi question, moto akomi na poto, akoma na mwa stabilité, mwa changement, mwa makambo. Mais na poto waka flou, wana poto wana mokanda te, wana poto wana mobali ya malonga te, wana poto olandelaka vie bato ya kisasa, wana poto waka na motema mabe, waka na nyonso ya kitoko te. Mais pourquoi tu fais ça? Ozalaka bongo to mpe boya boya makambo eza mpo yo ntango yo otalaka bavie ya Karine, Karine otala vie ya bomwana na ye Arieta, alukele petite sœur so mpe petite frère, aluke yaya. Eloko ozosala obongo eza nde agite olingai bosa mo lipate ya kuja, lipate ya kuja. Ya mama wana bosa yango soutane, elle n'est plus, elle n'a pas, baba nini, nzambe, français kimi boya nano. Elle n'a plus le temps pour toi, sérieux, elle n'a plus le temps, elle n'a plus le temps. Mpo na nga, important eza natya poudre, nadame, nalala, nazela 17 heures, nake kolaver, natya kiti libanda, napenga mama atyanga 2000. Ai aya, ai aya, papa papa, ewo tika tomelala biso e. Francine Ekofo, Francine Ekofo, correct. Francine Ekofo na biso, biga bato. Mpo na nga, important eza natya poudre, nadame, nalala, nazela 17 heures, nake kolaver, natya kiti, nabeta forme, natya kiti libanda, nazela mama atyanga demi. Toki nango, ai aya, ai aya, pampa pampa, ewo tika tomela na biso e. Biso toza komela na biso na Belgique na papa Evi, président Hans, madame Jacqui Powes, tozomela na biso. Sikoyo yo ozaka touche à tout, okosima mpe okokangama na courant. La fille en question, noyela dossier nolobi lobi ya dimanche, nakende toki rond-point liputa koela ngulu par rapport à anniversaire à Jansingo Yipako, mon ami Yassim. Voilà le gars, une bouteille de champagne à destination VIP. On ferait Jansingo Yipako, on ferait des carrés de chien, une bouteille champagne. Et l'autre a bouteille le bruit. Allez, la fille en question, opianga mawa, opianga mawa ya mwa ya TV, mais comprendre vite. Qu'est-ce qui se passe avec toi? T'as un souci, quoi? Oh là là, oh là là. Skonene na mokuse, salaka mwa live oyo, explique biso mbongo ya Noela. Opesi déjà ndambo to okopesi nanu te, to mpo kopesa to kopesa mpe surtout bato comprendre. Merci bato batali biso, bato bakange. Nene aza so na Kisasa te. E nene ya obimi awa, namona makambo des fois, des fois nalobaki. Merci beaucoup. Bon dimanche à tout le monde qui nous ont regardé. Bon dimanche, bon appétit si vous mangez. Bon déjeuner si vous prenez des déjeuner. Si vous dormez déjà, bolamuki, mais vous de bola la sauce, bonne nuit. Bon, déjà bon jour, bonne journée. Bon, kitoro, kitoro, makasi, décarré, bashia, pour le compte de vous servir. Prenez bien soin de vous. D'ici là, portez-vous bien. Merci à tout le monde qui nous ont regardé. Madame Jackie Poas, Mouchakina, Babi, pardon. Ceux qui ont la madame, il faut à la Poas, Mouchax. Mouchakina Nangamoro, ya privé personnel de mon cœur. Un grand merci à toi. Un grand merci à Siara Bito dans la perle, tout le monde que nous regardons aujourd'hui. Pourquoi pas aussi penser à Joyengi, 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 Joyengi. Voilà, merci beaucoup à toi. Merci aussi à tout le monde qui nous suit en ce moment sur Vérité News officielle à la télévision. Prenez bien soin de vous, likez, partagez. Tonton Mikado, Mikado, Mikades, Michael Labisso, un grand merci à toi, mon tonton privé, personnel. Merci de nous avons regardé. Prenez bien soin de vous. D'ici là, portez-vous bien et bon suite de programme sur nos antennes de Vérité News officielle télévision des Karibashia à la présentation. Merci beaucoup. Au revoir. Nenea, Stéphano, bon voyage, bon ceux qui séjournent à Turquie, na Poto Boza.